Oui, bandeko balandi to komo wapi to kiti awa to ye kosala nini to zape na commune nini to zape na quartier nini poza quartier asika mbote ndeko mbote l'homme sage de la presse africaine. Boni santé. Ça semble aller ndengo zo mona biso tata nzambe mokeli alosa la grâce nae parce que mikola ngo sema quarantaine donc confinement donc il faut qu'on batte la 1 mètre. Oui, ngai pe na sepelaki na chef de l'état na biso mboka za papa père de la nation. So moni papa nyo so moni mwana o sakala kote nyoka zali akoganga boke ba nyoka. Nde papa malamo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo abelelaki pona bokono oya coronavirus. Je crois bo mona ki mo ba action musuna salaki na jeune frère nanga fisson sai zaki na partage ya baso wana ko la vemer. Donc tout ça qui toujours si ma idéologie chef de l'état pendenge bo mona ki na telemaki pona koloba tozalaki mike to koli Nzambe aza bolingo ato ke na Los Angeles so zaki boloko na yo e kozonga toujours ozo eloko na yo depuis na salaka disque na Jean Goubal na kendaki tant artiste musicien na zonga ki mboka na zaki représentant ya grand frère nangai ki mpengano Gabriel que son âme repose en paix tanga zonga simoli mona Nzambe nde famille tombola kingai na za investi je crois au mona ki moko patron ya to komi wapi patron ya bidon de Gwelezer azalaki na présence ya investiture nangai pendant la cérémonie aussi to belelaki na famille o ya Monique azabo ya kozwa pouvoir ngo mutabima ke azalaki te nde ba pesa kinga charge na za investi na moi ndeko nangai kimbwadi o ya bandundu bango to bazalaki présent na investiture nangai et puis na poko nango groupement Mbenkana et komaki pona ko investiture ngai encore donc famille pesa kingai na za sacré pour to changer idéologie ya ba chef coutumier ndenge boyebaki kala bateka lopango moko na 5 personnes. Maintenant moi chef à ville à Kinshasa na non et non et non et non. Tant que sali biloko wana na ko dénoncer pour que presse a 4e pouvoir na mboka oyo. Ndenge na lobaka batu musu ba pemela ba konzi bazo yede ba chef de l'état te bazaka pona ba intérêt ba vimba ne Kabila zaki ba tout entourage na ye ba weleka bazwa ba vimba ba osala mbongo na kombo ya Kabila. Mais ndeko fachi pa ye au mona ndeko Kabila bazana cohésion ya bien. Batu pe mokili ba oluka ba bebisa bango. Mais biso to ye chef coutumier ya rock and roll to ye na nouvelle style. Nouveau style auto yenango ndo mon naza ko monter awa centre médical et puis tozana no wapi expliquer ba sur place tozali kwa tozana na Delvaux na moi sebo awa toza sikoyo na IPN au koti la borne toza place mais ko expliquer place tozali au koti na IPN vers Masikita au mona ba taxi na ba moto ezalaka wana mususu na likolo ko tango tombodi kimba sali eloko na ye ezobele la promobat awa promobat ngolomingo mais juste so komeka na quartier Bumba o komena na re promobat so tunika ka bola kisanga bandako o mundele Marcel Afleur atongaka compagnie Prométhère o ba umbu ba récupérer ba komema yo jusqu'à 12e villa 12 villas izalia donc na olukaka 12 villas donc jusqu'à 12 villas ba komisa yo facile donc tozali na vers Le Pen la borne église la borne ba moto za la kawana Masikita ba taxi za la kawana nde yango ko kita ti obika ka leki verkis ndako ya mama Mobutu mama c'est atika quelque part wana la police na biso mo pesa li wana soko leki yango arrêt pour mobat olobi na montar bien taximen ki tsanga arrêt pour mobat au courir pendant ba 12 maisons 12 villes za la kawa au comme facile et puis to yena projet nde yango wana to pona ki na sika o funa sala elembo na tika elembo des projets nango mona zo sala construction wana ba maison commerciale et puis salle de fête likolo nango ba appartement to meka kozongi samboka mais lobika kate ke nazali mfumo ngo délimité non nazali limité te nazali chef coutumier nazali limité te mboka nazo gérer za monene mboka nanga ibandi banda na système Mobutu na koti ndambo ya badialingi wana na kati jusqu'à rivière Lububi frontière ngai na papa Ngandoli na Makala parce que Makala lembe bandi na Kabwani wana na Bimiti école technique Bumbu ngai na Bimi wana na Kei vers Kasavu Busayo na bimi palais du peuple wana eza juridiction nangai lokola pa ba député nazo la kakuti ba député ndenge ba kenda wana to fotaka bango na ba 200 francs ba yela biso na ba saki banda ba kenda pe balala pongi na parlement alors mboka wana mboka nangai eza mboka nangai palais du peuple eza mboka nangai to zo ba jouissance te eza kana mokolo auto la boka malamu te na ba koko ba telemi to ke to bloquer to check cadena na palais du peuple ba député ba okota susute manga moyo bandaka karaboyi cardinal to kendaka kuna na Delvaux keyi o zotonga centre école munene lelo imatate ebukana lelo o Yesus esalani imatate ebukana oyebi mbuka ngono lelo ebukana lelo o Yesus awa obandi su kotonga mususu
oyo to elike ke tina suka. Bon, ce qui l'état zate et qui na suka te. Ce qui l'état mboka oyo azali et qui na suka. Parce que ana mboka oyo to commande nini? To commande na mboka oyo. Ndena yemba des mauvais sont deviennent des riches. Et comme na mboka oyo yo kolo mboka soko loki arrêté aux wangote. Monsieur batumsu bakoti ba pesi arrêté. Et comment nini? Bata makasi ya mboka oyo balingaka toujours komatela ba faible. Basala toujours ba gisement mabe, pas ba faible. Mais cette fois-ci, je crois chef de l'état a mis tolérance zéro hein. Je crois yo moni hein. Bolobaki o fachi sala kate. Mais fachi bandi maintenant ko s'impliquer. Alors biso peuple congolais, tous à la sima ya fachi. Na gouverneur de la ville oza na juridiction ngai. Ya Gentini Mbaka Ngobila na pesi mbote kota zali. Malgré na yambi ngai te, mais ayambanga masolo ezebele. Ponga na yefuto za leloko moko, ngana baburku mes futo za leloko moko, poto zo apport na biso to c'est chef de l'état. Toi si on atteint fertilité te. On a compris les choses. Tout ça na compagnie orchestre nga brigade umbo za compagnie ba jeune ba osala ba talentier. Faut na promouvoir bango. Ndenge na continue monde de production na produit Odeon. Faut peut-être na ba privilège na nga na mboka na ngai. Prince Monaco renyaka na Monaco hein. Yo pe posa Monaco renyaka na Monaco. Mais yo awa place ngolo bo renyaka bandima raote. Balebi bamisu ba yebi yo ko za musicien. Bamisu ba yebi yo en tant que sapeur. Banzima ka yo en tant que chef coutumier. Et puis tant que tout le monde a ba chef coutumier ba yamba bona mboka Congo. Pour na yo apparaître ka ba chef coutumier onati. Opposé à combien de questions pour nous répondre au moko. Ni balete. Question liboso. Na lebi boye bande ko belé na juridiction na bandima ka yo te. Balebi ba yebi en tant que musicien sapeur. Merci. Est-ce que musicien zanga famille? Peut-être une réponse. Pour la répondre. Non, la zone ne ne répondez pas. On ne va tout bailler. Non, on est au cadre de musicien, il y a un sapeur. Naza artiste et musicien expérimenté international. La salle featuring à l'émotion à Jean Gobal, na matiba avion, na quel banda moko na salle ba clip, na zongi, na yoko sala featuring ya suka 2 mois avant Papa Wemba atika biso que son âme repose en paix papa. Chef coutumier Tété la chef coutumier Wumbu ba yembi. Et vous allez voir album. Maman na featuring ya suka na Papa Wemba. Pe na kati ya nzembo wana a prophétisaki. Alobi na moni lokola liwa e komi pene na ngai, bola na nzembo na ngana bia diagnostic. Donc prophétie. Et puis na suka yoko loba libili menko di mi kasi chef coutumier. Na salaki na représentant na temps wana. Na temps na zo ba tango zo mona na lali seki ba kao na étrier. Oh petit moko benga pakebo mona mama wa yibanga mabela étrier azwaki ba généraux ba protéger na étrier. O mona ki kawa la ki wana. Tuna ndeko lezer tuna bandeko bazalaki ba cameraman bazalaki ba monaki na zolinga te ko pesa bandeko nanga ba congolais pasi po biso tout na apport ko sala chef de l'état mais bandi marangai te ba kene na instance nyonso to kene na tribunal po bandi mangai po l'état ko tala ki te o mo so ba simbisio loko ba tutu bo sala des zones so ba koloboro ba koloboro na su bor nanga bor na biso moko to ki ba ignorant bor na biso ba o bandi marangai te ko sala musicien et le bité ko zangi famille. Naza artiste et musicien. Pena kotika na ngai musique te. Pour après nzambe zalaka artiste et musicien. Na kotika na ngai musique te. Na ko encadrer pe ba jeune na ko produire pe ba orchestre musuza na scène mais ba pesa ngai chance naza milliardaire. Famille to ba milliardaire mais mboko za mbongo na biso bloqué. Ba spolier biso mabele trop. Ba kansaka to za ba lâche. Mais to zo bota pe to zo bota. Biso pe to boti pe ba ko ya pe kaka. Mais la lingi siko na orienté pouvoir. Pour pouvoir na biso Koko nangai Kimpe Pierre a kufina 54. Azalaki premier chef de secteur de Bawumbu. Azo Kongola mpa kwa l'état bana madimba jusqu'à Maloko. Et puis azalaki chef de groupement, grand chef coutumier. À ce temps-là, il y avait que des chefs coutumiers dans la ville de Kinshasa. Il y avait Kimpe Pierre et Ngangwele. Le reste, zaki bakapita Kengela Mboka boy. Mais ngana ye na mwela za yupune na changu na. Mais c'est ça, papa. L'histoire vraie. Bisonde batuto yambi ngali e esclave na biso utaki Brazzaville. Ngali ema ngolo miso descendance na biso nda yambi ba pesi ngali manda kwa liboso avanda oyebi wapi merci banaki nda kwa liboso ngali mavandaki ezalaki na journal Elima na Solomon nda ku yandele ngali mamoni ke mboko sava po akimaka kuna makoko soki liwa ikufi ko na famille makoko fo ba cha esclave na se ba che mowe likolo nda se révoltaki aki brave soldat ko terwa makoko ngali mawana nda yaki abimeleki na CCC wana boîte butu 4h du matin moningo lomiso na chanter na vala chaniki ba cha kwanga na mai a troc apesi mbisi ba pesi kwanga il fit un grand pêcheur olia zonga zongi ta kena QD place oyo l'état linga cha barrage na ye soki ba lukinga ite na benga pe bandeko na ngai ekozala ka malamu te l'état linga cha barrage mais problème est ki toko pona mboka na biso mais jouissance ezala bien pour pena pambola pe famille
koko betanga zui boato akiti na se amoni boye oh yo kenda kite non mokonzi na sepela kina vanda mboko nga kuna bazokana nde bapeseke ndako aliboso na journal Elima na Solomo tango ngale mamoni ki mboko sava ko yamba bapa ya bien azongi Brazzaville kezo deuxième esclave aina yo bi deuxième esclave nani bana kini na moni tatu azokima poza ka teti pe na mona idéologie na sepela no za idéologie RTNC ndenge patron na yo ndeko Elezer asala ka émission na sepela na yo poza maile mingi maile mingi deuxième esclave zakina bana kin deuxième esclave ngale makana ekozwa ezalaki Selembao muteke ya Brazza Selembao te ezaka Selembao ngaliema tango Selembao ye azalaki kosala bilanga mingi na kote ya Taku Bena nzela ngombe tango biso awa ezalaki parane ba osala sacrifice mbala moko bazwi nzoto na yo bake na yo na mboka we koma kaluka binde koma kaluka mundele moko abotina mwasa muyaka tini mwana na poto mwana ke kotanga tango mwana ya azaki pe commissaire du peuple mboka oyo mwana ke na commissaire du peuple pe ache ba pharmacie na magasin itambo wana tititi ayo sala ko senga espace pa ba koko asali Delvo Bar nde monesika appellation ya Jelo Binza ebungaki kutanga na Delvo Bar naza na Delvo Bar nde komaki siko kombo ya mafuta kizola Delvo na ba Paulis ba ki ba bourgmestre na mboka na biso to za ba histoire tout naza vraiment je ne sais pas ngai naza fonctionner par nzambe bakoko na ngai Kongo dantotila ba histoire ngoso kango wapi yo zana jeune boy ba tata mikolo ba kenda ba kufa ba histoire ngo ozokona ba révélation ba koma ka tondenge nini ba le ba rapper ba wumbu batanga te yi ba histoire lo ba kozwa kango wapi. Je connais la ville de Kinshasa très bien naza censé ya koyipsa gouverneur de la ville naza censé ko expliquer bourgmestre za juridiction na ngai po bango ba kusala na mandanga osala na mandate ngai jusqu'à ce que mokolo nzambe akozobo moyi na ngai alors pourquoi panga na bwania ona za na ngona pusa na pembeni ya Argentine Nathalie sa yepe boy o na o chef coutumier te kapita mwana kapita ba des autres ministre affaires coutumières na ko expliquer yo tout ministre intérieur ba to ni so balinga babunga na ba ordre na yo ngana kozala sima na bango o tout ba kobunga sima ya Félix Antoine Tshisekedi na ko telema sima na bango je crois au moni tata ya belaki raja wa tango na lobaki na yeke yo mwana nsemi ozo honorable tika ba dérangement fatia ba tata makila na maboko te yo mwana nsemi yo bandi ba trouble tango Kabila kangaka ye awa tutu akote ki souci na ye mais tant Kabila pesa ke 3 millions de dollars ba to yeba kite azwa kimbongo moma awa auto déranger fatia wa caméra auto tigela ye avant ba kangaye ba arrestation esala mawana auto tigela 50,000 dollars siko mbongo weza ka poche na bango ndiko na ko meka mutu wana te obima malobaki azana bandika azana ba serpent banzoi cardinal ozana no jeune nazana posa na yo ba congolais bazana posa na yo ba mélomane atake musicien bazana posa na yo ndeko toko ta domaine to beta masolo mabele tika domaine wana banzoi ba ya kozwa yo butu ko kende ndeko grand chef coutumier tika makamba karate ko sala ngo polémique te ona zolo beza vrai naza mokonza kisasa monde nazawa ndika mwana nteme ekota na nzoto oyo te papa ye ata l'équipe atunaki ndoki na mboka oyo to l'équipe a démon 7 to sur la vérité ko papa to banga tata nzambe mokeli to respecter ba konzi ya mboka mais to banga muto mokeli te si y a un problème on est batu mingi aza premier la chef de l'état azo complexé batu ba sengeli ko za premier la chef de l'état te muto a solo la chef de l'état na bwania pour encadrer pour pouvoir le chef de l'état yena ni mwana nsemi wana avec député te est-ce que yezo ko sa député aza yezu te kimbango ko sa député aza pe kimbangu te à l'équipe batu ne sona kindoki na mboka oyo te na lobaki na PC une semaine ce qui a tigi ba désordre na ville na ngai te et puis place wana va na sa comme juridiction na ngai na pesa ki une semaine je crois bana mboka o balandaki même mission na lekaki wana ceux qui baza vraiment na bonne mémoire bazo comprendre que Congo za ya biso nyonso Congo za ya mutu moko te zaka ya fachi zaka ya gouverneur te Congo za na besoin apport à mutu nyonso nazo oya moké na pesi gouverneur matiki kune ke pas chef de l'état pesi poa na mboka po congolais alia kitoko papa pourquoi na mboka o mwana 20 ans elonge bata 30 ans mwana 30 ans elonge 40 ans ba jeune ba olia bien te nazo lo ba jeune air nyonso ke boko ya ta vie na yo mambeta soko meli ba zododo au PTC mutuna yo okomi inutile na société matanga famille to fête ya famille batino ya zo ki te pesa mobile nanga bassesse mais soko ya yo ki takana ba jeep ya intel jeune faut comprendre moi batu musuba na poto soni de sala ba teka ba panga famille kenda poto ba zo le côté ba koma ba combattant na poto ba na le côté nki ba vuidi ba congolais comme ndoki ya congolais na poto po musicien qui ne se produire na poto fo ya akale yango eza maile ni bazana le côté za bano ba leka kitanga mobotisme ba papa na watikala mpiaka alors balingo contredire pouvoir à Kabila ba kokipete balingo ya soko na fachi or que fachi bendi bendi bana poto ni so ba pembe na ye ba fongola nzela ba musicien na biso ba émerger culture na biso ki na poto tambola ngai tambola solution solution te
kokanga nzelo babeta te yozo nuna neti garçon mais là ba chafu comme libu m'accorder yo bokechu hein. Un simple musicien congolais folk oyo mabeleli saleki fois 100 oyo dit tout à l'heure odeyo leki yango fois 100 akena poto akati drapeau ya Congo naza contre batwara ngai na yo batuchaki Kabila na bokonzi te. Toute autorité vient de Dieu. Toute autorité vient de Dieu. Kabila mokola komaka mokonzi nzambe atrasaka déjà ngo kosala bongo. Journée oyo tofandi nga na yo nzambe atrasaka kosala bongo. Papa lelo nga na yo mwana abotami lelo morne akufi. Mais ngai na yo toza en vie. Kumisa tata mokiliko. Soko za général, au salaire mabe, au spoiler mabela bato. Soko zali premier ministre, au spoiler mabela bato. Ozali yeba kenga na rendez-vous na morgue. Bako benga yo ebe. Bako benga yo ebe. Ebembe. Tino sala muninga mabe eza na tina. Basalaka mobulu te. Basalaka éveil de conscience congolais. Oyo nakata Congo awa ba misu basoko koloba na bango te. Ne ba mona ba musicien na biso ya Congo ba komaki complice na ba politicien. Basala ke mboko kende liboso ba yemba ba ba nzembo po mboko kende liboso te. Politicien zo yiba mbongo peuple congolais baso kabola kana bango ba musicien. Nde ba OK, bo kabola ka mbongo kuna bo suka kana ngo kuna. So bozo yaka awa, boso mbaka bandako awa, biso na bido silana. C'est ça ndeko na. Non, eza solution te. Pardon. Na baki na bino bien que après nzambe za musicien. Pardon. Musicien yango muta yoka musicien yango muta yambio na poto na ndako na ye yo mwasi akozwa kaka mwasi yande kwa yambio na poto wana. C'est ça. Ministère de la culture à l'époque ça qui organisé. Moi je crois que avec ma disposition autour de la ministère culture, la ministre culture a oyambangai dans quelques jours awa. Ma disposition musu sofo l'état somba studio moko na poto ya bien. Asomba ndako moko ya bien ya poto oyo ko ba congolais ba kendaka poto na musicien na clandestin ba vanda ka musicien faut batela ye. Aza na œuvre d'esprit. Moi na poto eza momango yango to ko sala ba biloko to sala ka wana. Ce n'est pas bien. Wana pende ko na yo. Bobenga ba musicien le koso ba mandia ba pianini. Oui ba vivra bongo. Est-ce que moi $50,000 akobenda kwa la ski. Eza mbongo ya l'état faut zwa yango. Ne fabugaza yemba ke donc pardon quand te ça d'aller ça yemba kanga za musicien kala. Na musicien génération oyote. Ngafo emela banzembe lokola ngalola mama na ngalola Clémentine soki ya meme kotangela nga biloko ba bokomi na barumba R&B tazela pardon olingo yanga kote kuna oyebi ba petio yo bano ba uti na yoka kolela bana ba assassiner musique ya Congo kala to bina ko dendo bango ba yeka comme rumba disque moko générique moko rumba R&B rumba R&B non to modifier musique na linga zonga s'appelle musique ba misina ngazo beta bana kitikibwa toko bina na kitikibwa zela makamona ko dukuna de na za musicien koko na zeli leki ya Weranson na zeli leki ya Koffi Olomide na zeli leki ya Jibin Piana papa chéri pour quand on parle wenge on voit Weranson et Jibin Piana les deux voix ne sala ki wenge moko yembi papa wemba mulala équipe ça mulala dasma. Vous comprenez? Deux couleurs ba ibaka wenge ngona. Le reste na wenge ba ba complément ba ko sunga ba telemisa misisa. Vous comprenez? Na ke kuna le betaka musique net donc non. Obine tango zole ba bona sentir pena ya ki Weranson ki Jibin Piana ki papa wemba kati na yo mais ki chef coutumier zate zo kene musika. Ya villa Kinshasa nazali mfumu kimpe Pierre Mikasi pouvoir betra borba o to beta wana donc ya beaucoup loin sa musique na go détailler musique na ye ko lo baba œuvre sociale nazo sala centre médical awa polyclinique ya munene centre médical fondation Kimpe Pierre au sala centre médical Emmanuel izo sala awa et puis nazo sala la batulanga ya quartier juridiction nanga iko ya kotoyo na sala bango monument moko na ko sala awa na sala mo eloko bien flat ya bien telema awa likolo tina deux niveaux. Quand les zalate Bekol na kochango na sarma element ze molipanda cité des artistes na za partenaire pe site moko awo na uti ko lotir 23 hectares wala zali deuxième campagne na kanda nini bali kibiso météo na ye trier lisusu ba ili biso a force na trier mais chance que gouvernement zo sala pe lelo yo et yori Kabila place équipe na souci na biso à l'époque abenga ki ba to ba boto élection na kati ba généraux ba to abenga ki bango pesa ba coutumier to ke rena mana frapper alambi bango to zo pe lo côté biso ki bolia mais celui qui achète mal il achète double. C'est lui qui construit chez autrui, construit pour autrui. Mais moi, je veux que la paix na Congo, na Kinshasa surtout. Donc, nazali chef coutumier ya munene, ya ville à Kinshasa. Ma casse na ba adage, na ba langage, hein? Comme avocat, mais vous avez ma casse na roki ma mangwa cardinal. Na ki makambangu te,
babundisa ngai 300 personnes ba machette ba mabanga nde ba bomaka Saint-Etienne ba bomangai assiste à cameraman aye mo kazoeba tata nzambe mokeli azali juste soki biloko na kitaka na mabelende na kufaka pendant 1h30 agression wana mais ba yebi o bango ba monaki pe ba koti malédiction mabota na bango et puis na ba sodo ba ki complice na bango ba na malédiction soko bominga lelo lobe bo manonga te mais mutu na ngayo na okena 7 personnes 27 personnes na famille na yo ndenge naza boye naza kisimbi kintsonta na lingi siko na pesa apport nanga na chef de l'état naza ko sala boye ba œuvre sociale na longo la pe chômage les sont engagés ba maso ba sala boye ba suma 1 franc ba rolela comme présenté siko bato de facha sala ba o balinga fachi te bazo bloquer ba système ba linga fachi a échoué or que ngai na ville qui na lota qui déjà na télémaki parce que bureau fachi eza na mboka nanga alors mutano déranger mbo rage de mon ancien mais no déranger fachi aki na mboka nanga nde na kotaki 3 jours na cimetière na senga ipe na chef d'état major azong saïba Congo ba ko poudrier kuna sika bato baza moke awa ville nanga na lingaki ba poudrier awa te mais tant na koti ba ko wala kisinga kete aza eloko te bazo kangaye nga na sala ki prière wana la police a sala msala na ye pour comment que la police a mettre la tour comme le ya sala défilé de mode la police est tombée abona ngoli succès et senga ki na arrêté hémorragie wana c'est moi Fumoki Pierre Mikasi Libili Menkodi qui simbiki ntsonsa na sala ki na chef de l'état ndeko nanga démonseti ya edingwe bazalaki pe na ba prière na bango pour na arrestation ya Mwanansemi. Je vous dis sincèrement au fond du cœur ba image ezali na bandaki Mwanansemi na bimisaki ba nyoko etakeye makolo na ye wana eza ko vimba na santé malamu te alors fona kende tina prison na melisaye eloko moko po a guérir traitement na eza na ngona maboko banini te yaza muta formation biso formation awe kotaka te o eza bokoko hein awe formation kotaka te na nzoto yo e senga kina sala ye bongo na anéantir. Alors so balingi Mwanansemi aza na vie ya mulai faut to kende tina esika bache na pavillon bache pour to traiter traitement na eza nango pa munganga mundele te traitement Mwanansemi ezali awawa na laboratoire na biso bakeseni mpepe ndeko na ngai abelaki na lobaki na gouvernement soki mbo abeli rage bozwa yebo kende na seni pipata la mutuna ye mutuna ezaki malamu te nga na mona ki on jena kitata na ngai zela la kisana la kisayo ndeko mno le barabuna bu cardinal bazu pita cardinal batie ya bazu grand chef coutumier so batie bino aw bokoti na zamba ndeko le barapena boy babi no cardinal pa le bara mingi alobi ki azana biloko nyonso tout donc azana bokasite oyo ki Pierre o ayeba na mingi azana biloko watikela ye yaka bino bokoti na zamba mekana nani kuna kata zamba ata 2 jours obima cardinal biloko te batikela ngai makila oyo babotela ngai comme makila babotela ezali de bazuka ayona mutu moko zamba na 2 jours ngala mutu moko nganga o magicien rosicrucien soki nani ochanga na yo ochanga grand maître mususu grand maître on a sa force bon na dimension pe ya cardinal écoute l'homme sage grand prêtre za Nzambe obenga mtu grand prêtre azana église ni ateyaka prêtre ba pape nde ba prêtre ba cardinal nde ba prêtre fois za na église ateyaka netinga na za na compagnie za prêtre pour na compagnie siko grand prêtre nde Nzambe papa komiko sa marate Nzambe alingaka mutu malamu na mutu mabe asalaka na ye Nzambe la salaki des chemins abina mutu na mutu choisir nzela nyo linko kende biso bomo na église ba grand prêtre te ezaka kake lelo kopa mbongo na mboko Congo eza église na politique yambo ba frapper a mboko sa dollar ba ke na parlement ba belé ba frapper yambo wala ksa musapiti ba ko résoudre ba mboka te ba zuna ba frapper ba men moi mboko ba ki ngona moi ba ki célèbre comme ça to bière na coin ba voter bango ba kei ba ke sala loko to ke la pongi na parlement yona ngina ki na parlement na kanga fongola ba député tout bazana libanda jusqu'à ce que ba tambusa nde Congo grand prêtre azalakate okobe yebisanga ba misu ba benga ma grand prêtre so azuma $1000 na impressionniste qui a impressionné ba $1000 grand prêtre te à ça l'école te à ça la maternité te à ça la pharmacie te azana eloko ta boulangerie ma pa ba koni azana ngote ko benga mutu grand prêtre te mutu akoka azate tout le monde même attendre que les airs azali donc nous un aéroport tango yakiti ba ngaba bomaiti ba ngaba bomayi ba chala ki poison n'est-ce pas nde wakende ki libanda mboka ko yana yepe présence à chef coutumier qui sezalaki na salaki ko imande ko les airs alors grand prêtre nde muta sunga ki ndeko les airs poza na bomoyi soki Nzambe pesa ka ye mo Congo so soki mabena batu nde to sana ndeko les airs te donc oloko na rectifier na Congo grand prêtre azalaka te tout le monde a tatonné Vital Kamerhe grand prêtre te azawapi grand prêtre azate message fort européen ça na ba tout ba Rolanda biso toza awa ipene la borne koti na cité asika na promobati cité asika oyo zui oyo na makanisa malamu otia ba école place oyo ba kongle be ba ko se retrouver makanisa na zani ni pona cité oyo alors ngai tant que
nazali mutu moi mayele on nazwa moi sagesse pe bwania on nazana ngo intelligence ya moke nazana ngo tangi ba classe mingi te mais bwania sagesse intelligence ndenge na lobaka mokona okufa famille na ngai bokundanga na mutu te bokata mutu na ngai bolongola cerveau bopesa ba chercheur ba griller yango ba craser yango ba écraser yango ba sala ba comprimer ba tekela ba congolais ba jeune ba longwa na vie ya bimela mela ba zododo jeune azongi sa boule vie ya mutu eza mutu soko meli bimela mela oniati vie na yo mambeta komi inutile na société mutu oyo mona ko komisa yo riche et ko komisa yo mobola ba jeune vraiment naza côté ya na nzembo ya réalité na loba avenir ya mboka eza na maboko na biso ba jeune. Pourquoi ba jeune ba koma mimela mela pourquoi nzambe engaye limbe sanga koche feroza tokomi ko sente toboyi ko bala misala ezate bazwi yo locataire ba pesi yo confiance nyonso. Au Congo mon pays vula na vula ya souffrance bana Congo. Peuple congolais azalaki se kolela na systeme ya mpasi mpe ya dictature kasi nzambe ayoki losambo mpe kolela ya bana Congo. Le 17 mai 97 Abdel libéré mboka bobima o peuple congolais biso banso tozala nsima ya démocratie tonga Congo ya lobby majorité na opposition biso banso tosangana po badongola miso balengi babebisa Congo na biso bakokoka te Congo ya bankoko mbombo esili vula na vula ya souffrance bana Congo. Yo moni oza homme fort mais nzambe nde avocat ya ba faible yo yakawa ba komisa yo bien grade moko officier supérieur généraux colonel oza na fonction ya bien mais comment traiter na miyibi boboto la kolo biloko na bango non nzambe aza juste et puis papa na biso fachi Congo ezali ya fachi oya ko mekaye na za sima ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo chef de l'état toute autorité vient de Dieu bolobo fachi bote nzambe na yebaki fachi nda kozala. Mais yo André Poni bachaki yote makila pouvoir papa Tshisekedi abundeli pouvoir makila naza leader ya mouvement et puis nazali chef coutumier nazali makila pouvoir puissance pouvoir luyalo ankaimpe nze wini miasari ya buluya mandama Simon Nzemeni yabimo na bano bagi bana bakapita no bakomba chef coutumier na boite baliaka na kwena bango mais na raison nango koti je frappe pas déjà nani. Merci. L'homme sage de la presse africaine oyo kisimbi kintonta Oyo, Fondation Nangai, Fondation Kimpe Pierre, soutient chef de l'État à 100%. Nous avons un partenariat na Fondation Maman Denise, partenariat na Fondation Winer, qui est Dr Tala Jacques, je salue à passant, à qui est le projet Nangai à centre médical, vraiment à courage Kingai. Na lingi na sala ba œuvre sociale et des chefs de l'État. Et puis nous avons fermier. Na situé na sala ba ferme urbaine. Na saremaile manze na sala bizipa minene na sala ba kona ba pondo ya caoutchouc pour tantôt dans 7 mois 8 mois une année bozoteka ba pondo population solia to relia pe biloko malamu lo toti que la Félix temps a travaillé calmement toti ka ko déranger ba place mosusu to zolinga so de moto silité bobenga ko inaugurer ngo c'est tout chance ka nga mokonza mbiza na le 23 décembre na yambaki na suka ya mir mais enveloppe na nga ki kuna zwa teti lelo bana to zalaki wana na zwa enveloppe na nga to zalaka wana papa omonia oto bakali le bana mikona biso o félicitaka mokonzi o uti na félicitaki mokonzi na 200 na ma jezali bazotia yango wana na lobaki boye ezalaki facilité tango zu pouvoir au 6 mois ngo bituma na bitumba moni bato bacha désordre na pouvoir coutumier ezaka l'état ezana bato musu bachana ba bureau musu mike wana balingaka guerre ya coutumier esila te allié koto mais ngana za mobutu c'est ko kungo de weza banga tatabo ekolobo mokonzi bo nga y a pas de signature na mbinza mboka na o diriger vous comprendre enveloppe na ngai chef de l'État jamais koyambanga sa enveloppe na ngai bima ba expolier enveloppe et kenda na jemo ba viemo bazalaka bango bazaka so enveloppe bimia côté mbinza bano ko zo ba to fabriquer chef coutumier ba liembongo siko chef coutumier solo aye na moni flou jusqu'à présent balande la ministère affaires sociales balande la wapi enveloppe na ngai le 23 décembre na présence na ngai na kenda ko yamba mokonza mboka akina mabele na ngai mokonza mboka jamais ko tika nga bongo bata la circuit wana enveloppe wana ba tshela ngai $10,000 ezana maboko nani bandeko oyo bazaka pe mitema mawa ya kobongisa mboka Congo bani bakita awa na promobati bakoyanzira nini bakokuta yo place nini
bakoye ba bino place ni pour kuta bureau ya Kipe Pierre awa ba ba nengo ko s'associer na bino awa ka ne siko na otonga bureau telema ona tonga kina Delvo yo yebi mutabuka ngai na Jelo Binza wana ndako munena 8 mètres sur 6 major Kasongo longange yalbaki azande ko nani boy atala kiteme l'état azolandela ngoza en cours awa ipen are masikita na masikita wana are ozu promobat okiti promobat tuka compagnie promoteur oleki Verkis bureau zalem bureau na biso officiellement na Kitambo avenue Lusambo 98 omona avenue oleki na ngai na sai jeune frère tonga ndako na yiwana avenue mona garage na biso Kalomba Kimbiko aza ko former ba jeune na auto école gratuite pour na ko aider population ya Congo et émerger donc ça na bakche beleza ko sala tu appelle Borphelin 5 neto linga mama Denise a me résoudre solution wana neto bandi au début bo fondation Kimpe to kende so muto ye partout numéro na biso téléphone ezali 089 54 95 605 89 54 95 605 wana numéro ba contacter biso facile bo comme na bureau na Kitambo avenue Lusambo 89 et 98 okuta bureau CG na biso zali wana tolingi to meka ko s'organiser boyebaki ba chef coutumier bateka ka mabele fini makambo wana koteka mabele to comme na partenariat ko céder mabele na mutana capacité asa le loko chômage belonga na quartier nanga c'est un peu ça mutana na mboka nanga tonga 3 niveaux tango tongi ba jeune wala ba mama déjà ça va et puis apport ezo yede ka chef de l'état congolais soit lié malamuté akendaka retour la chef de l'état premier ministre basalionini ya ona benga salama ile na indépendance salama ile manze molipanda mwana chenguba na muto teki salama ile manze oteki mai salama ile manze che sirage pozwa revenu oboko la libota na yena makambo ya sika na coutume bazala ba jaloux na ngate bande ko nanga nyonso na saluer papa ngandoli musoni na saluer noko na ngambalawa Sada Makwala vient nanga Martin na kimwenza l'artiste aussi bande ko nyonso ba dadi Sadame ndeko nyonso banani msula bosani ba Fabrice ba chef coutumier so ko investir ngai et puis ba chef coutumier ngangwele famille ngangwele et puis na saluer ba chef coutumier nyonso ba viembala wanoko nanga déjà na lobaki déjà yene président et groupement Benkana na vie Martin yena nga na saluer côté bazali to sala ba chef coutumier ba lâcheté o ezamboka na biso soki tozaka lâche bato ba kwambrier biso na ville ya Kinshasa nini yo zaka a ozaka voisin ya ndeko muso tanga communauté ndingini na za suna voisin na za suna tamba fertilité te na za déjà papa 12 enfants na za na tamba fertilité te na za na tana émerger fondation nga émerger et puis na laksa batonini na ko sala apport na gouvernement na tangi ba vie ngandoli ba vie mbalawa je crois zela pardon ngandoli za musika na yo mais ya za 0 mètre na yo et papa nanga yende mna moni papa nanga yende mna tambola papa nanga papa wana papa boboto vie mbala ba ko tika ngai te ba moni ke pouvoir na désordre ba ko bongisa yango alors na tanga bango na tangi te o ba chef coutumier désordre te boy na fingi pe mutute na lingi na tanga ba kombonga na tangi inspiration nzambe apesi ngai yango na tanga ngalema awa sur le king ngalema aka ngalema te ngale no zana ngalema awa Jelo Mbinza so katisi yango zana voisin otanga ngete pona pardon na tanga de konanga nsasa azape na ngambo oyo papa zela pardon na zana artiste musicien hein à part na pouvoir coutumier na 1000 esprits na yeko fula mutute na yeko tanga mutute na yende koloba makambo o ezali ya social na za ko sala na Congo soki bango basala rappel za malamu za apport biso na mboka na za na tango ya fertilité lisusu te na za mokonzi ya munene Kimpe Pierre bango sika bazali ba yebike grand chefferie Mbinza yango ba tshaka ngo bakale mais je sais qu'avec la tolérance zéro ya chef de l'état tolérance zéro eko yede biso hein tolérance zéro za soutenir mboka tout le monde a libre na ba bien na ndenge papa musée yaka o ba samba to samba na bomba do gana bomba na procès les to récupérer ma belle oyo monto na quartier bomba alors na za na temps polémique te tant nga ezali que chef coutumier le to sala fertilité TV to ke to soit naka to sangisa ba prière ba koko na biso to zui réponse moko to sangisa yango to pesi chef de l'état OK bande ko bala na biso comme na tigelo ta démonstration yemo na caméra siko la ça ba on que nous a descendre à qui Kipe na lobaki na bino oyo bino bolingaka eza ba impression bolingaka oyo nde yango ni présente mon entier oh mais nazo bana yo vrai c'est moi libili menkodi kolo Kinshasa na baki na mon entier mboka neza na ba Congo aza monianga awa aza na droit ko sala makelele te na mabele na ngai amoneka ko charger chef de l'état azotala makambo ya coronavirus atala suyo mon entier bande bazomona
Voilà, on a des démonstrations de façon cardinale. Je crois. Tombola, on va tombola. Anda Masimoni Nzemeni yabi monka. Ngai nazali mwana ya Côte ya Kimpe. Oyo azali fils ya Kimpe Pierre, le grand chef coutumier, premier chef de secteur. Koko, ndenge nalobaka toujours, mboka etikeli ya bana na bana. Na mboka bana na bana, tozotambola na norme, mobulu te. Oyo tu akoya na ndenge ya mabe, fa kutana. Oyo tu akoya na ndenge na ye, fa kutana. Tozali pona kosunga mboka na biso Kongo kene liboso, ba jeune ba pambwama. Donc c'est un peu ça. Anka impe, nzea wini anze, me asari ya bulu ya, manda Masimoni Nzemeni ya bimonka. Ah, c'est marrant, c'est mon nom. Démonstration. Ah, ya, bouton, bouton. Dans. Oyo bakino balingaka. Oui. Pouvoir coutumier les alaka. Puissance, les en nzoto. Bakila. Yaka. Ndenga malamu, so yela ndenga mabe. Tango na lobaki na bino ke. Moto ya kosala mobulu pembe la chef de l'État. Sur le plan politique, na s'en charger na ye. Na mayela mabe. Ba politicien basala bambongo basaki la bandako mais ba congolais bazo kosutuka bazo ko vivre sans mbongo ala mokilo bi $20 na poche te monte ba jeune kino ba konuna tango lali so lala kina mbongo te tango yokanisa olota ndoto mabe ndoto biso olota ba bola balota ba boki na libulu moko ezanga suka ozo kitanizo kufa tango osutuka nzambi na ngai chante ngala kufa ndoto mabe ndoto mpiaka congolais faut émerger ça la bien ba chambre auto zola les ba chambre na biso te ola na chambre ya 4 mètres 3 mètres petit mokia 11 ans na États-Unis chambre à 16 mètres. Yo kena kikoso na 15 litres mayo ke osokolo bio na sokoli na osokoli te soko sokoli na Benoît jacuzzi no sa rêve yango on a voyagé ke lufu ozoki ba poussière na misu on a voyagé na no voyagé te rêve avec à Los Angeles jeune ne se fois pungwa a comprendre que no rock and roll akamwe ko tina rock and roll la lobby na bino oyo na zolo bana bino eza makambu to sangana majorité na opposition. Kikou, na lobaka na nzembo na Congo, je crois na bien majorité na opposition, tozala eloko moko. Kikou, na rebiso eloko moko, même otunyo ke tuna vie dingwe. Po vie dingwe asunga pe ba pasteur ebele na mboko ba kombe minene. Mais yango te lelo Congo eza na besoin nango. Na biki ba Congolais balingaka ngo ba omona ngo. Mais bocha na mutu na bino. Ba impression wana nde yango ezoboma Congo. Ezo bon ma ville à Kinshasa. Pour mutalinga yana masonge na télévision. Pour la tsaba oyo boyo ba mona kena non ndekoyo aza pena na biloko ya bokoko yango esalaka. Tango na lobaki na mwana nsemi na pesi une semaine. Na pesi une semaine. Na lobi na so a continuer après kelaki ba Congo. Kuna susu bato ya kufi ayiko zonga encore tanga zonga ki ba piège ya zwaki. Hein? Ezalaki pona ko sala mabete mais pona ko éduquer mwana nsemi. Il y a une information, on a l'accès pouvoir à Bakoko, on a côté qui mon pépé, on a neutralisé, Bakoti peut jouer facile. Donc, Fatia otika na yeye, mais faut azalade éduquer. Na qui ne peut na sala traitement na na prison kuna. Hein, azali être humain, azali peut député na biso, azali papa ya bana, malgré sala qui est lo kona yeme. Akoko sala ngona moment on a été chef de l'état la coronavirus yo kuno cha désordre congolais otala liena mala muta obimate vous comprenez zo ambrisi mito ba congolais obomisa ba makesa wana oche bango ba sokola kama ite ba koma salité ce n'est pas bien ce n'est pas bien au monaki ni na salaki na lakaki ye osiko monaki magie te na lakaki ye pe na kota ki na ndako na ye mupepa zo ki pe na neutraliser ki ye na koyi bisolo ko message attention na itando eke chef coutumier to aroya koloba aroya na impression. Ta impression o balingi yango ozupe loko nanga omoni makamuna yo oyepo simbi famille nango omoni makamuna yo mais na temps on a école ba affaires sociales nous dans un partenariat na ministre de la culture fallait atonga ba camp pour na ba veuve pour ce qui mbongo bimi na ministère de la culture to na gouvernement pesa ba musicien mbongo nga musicien mulai nga musicien mukuse na to soki ide wana
ministre de la culture atonga ba immeuble apesa ba veuve c'est déjà cité basi moi si aliolo ça peut artiste musicien moi ça pas liolo a appartement moi si papa wemba appartement moi si John bon site là ou l'axe bon site bon si tango yo zaka nango déjà ma caméra image na kitana yo déjà wana oza ba image nango yo chape ba mona be image nango si tango sarma elemente molipanda donc tout ça na temps ya ba impression tout ça la distraité nous sommes des Congolais vous tout cas vana mpambo vana to vidi là. Ça va, merci Bandeko. Ezaki boto mona suka na mbaki bongo ndeko na ngai cardinal. Bo tukolanda ye. Napesi général Massi bambote sikazali, commandant ville Kinshasa PEM, napesi général Jadjija, napesi ba colonel Gazadi Mbote, colonel Makonga Mike, napesi bambote na Tedi Saki, napesi bambote na le général Elvis. La ville province de Kinshasa vous appartient. Capitaine Mambolei, le général Kassongo, la force reste à la loi. Le capitaine Mambolei, Motema Mokonzi, colonel Saki, PD, Julien, Mamisa, Bandeko Nyonso, Bazana PD, Bandeko tout dans service, il y a P-Crime, le colonel Lazou, Mobalinde, idéologie, ya, Bino Nyonso, colonel Sefo, IG, Sefo, même moral, auditeur n'a Gombe Sigo, n'a pas Bambote, l'auditeur Oscar, garnison Galima, osa la juridiction Nangai, papa, merci. Bangone so balinga ngana o balinga ngate. Auditeur Kassongo, le colonel, vraiment sali na yo, ministre intérieur, ndeko Elezer, tambwe, ba loka ba kotsono mabele ba longi hotel. Un journaliste bien formé, les loyo, honorable na parlement. Mais malheureusement, nazo kanga cadena na parlement, mabele ngo kutushwissance na zoate même. Présidente Janine, bosa le loko mokonde ko. Be toi boy, bimpa nouwe waya rock and roll. Na pesi bino so mbote. Président assemblée provinciale, Godin pour le pasteur, Mbote Koto Zali, mon jeune frère Nembalemba, honorable junior, ouais, Ayebi. de Kinshasa. Ya junior malgré junior yo ojumso o mona nga olali na mbetu na mwasi no moninga peto lali kana lali pe na mbetu na yo oluka nga te vraiment ndeko na ngai bitumba ngona bundaka nga moko na bundi bitumba junior bon likambute mais kiko to komi wapi équipe mobimba ba Jiken ba Manix na lingaka bino tout boza na cœur na ngai héritier tiala batu nyonso ba journal parce que natambola na presse 4e pouvoir na mboka o so kanginga arrestation arbitraire yeba ke presse s'en charger na yo bazuti ndanga ba mandat moko premier mandat na monité ba yusto deuxième mandat nata confinement oyo nga chef coutumier magistrat de langa mandat ngai ba kobenga na invitation na ko sampe ba konzila ke mais magistrat mo ba sali biloko mo ya fraude na un avocat akanseki yenda likola ba avocat mon avocat so communauté o tchena saki ou melakate poli azo ya mitekele lupango yemoko amisaleli acte de vente yemoko seba faux document nazani tina suka avocat wana baro ya uta avocat comme na Olivier mutatekele lupango petit mobo Gino wana ngam na yaka na mabele oyoyo mutu kuta tindaka pesa ka yepa nanga un monsieur na ko citer combo de mission ko ya suka continuer toujours ko chapetu wana force un monsieur a comme assistant Eberando azaki procureur na biso ya Ngaliema apesa kinga petu na loboko mais petu sala ba désordre ce qu'on a otala mutu atindaki yepo ya kotokele mai pona pese rapport abenga ngate abenga ka batu mususu batineti ngai na tindi yo keno tokela ngamai yo ke omela no mayo vimbi libumo siko ngam na tindaki yo so na zuka rapport moko boy na agir mabe olegi na tuna na moto yo na tindaki po ba yambaye papa mboko yo meto lingi biloko wana te service okena la présence po nyoko la batu boke sala nga ba faux mandat bo chango poa libili mapiki simbi kasi ki kwa ko denoncer ngoti soko yo ka ba kangi ngai mon frère eza mandat moko batindeli nga première na monité ba yika na deuxième ba linga betanga soko loko ya te to respecter justice na biso justice ya place à Boudente ba magistrat basape ba magistrat Boudente bazongana po na le na Congo na biso moto aza na mbongo asombi raison tu vois mais je crois avec Fachi Félix Antoine Tshisekedi Chilombo Congo eza ye ekosila pe bande ko les herbes za pembeni ba vie molaire ba pembeni ba vieto ya presse ya solo ba ko dénoncer ba mabele kaki trop to longola ngona tango ya Fachi je suis prêt pour ça. Merci bande ko balandi ya to komo wapi to kombo na suka ya émission de mokolo malelo tozalaki awa na commune Ngaliema et pas grand chef coutumier a utu ko solola na terrain oya zuya sikana pomobati awa alobi ndeko nyonso tu o azana makanisi idée ya malamu pour le développement ya quartier oyo aya aza prêt ya kopesa yo une partie mais o tongelo ka malamu na ndenge longo bani suki awa tikete kimi ya kolonzambe ezana maboto na bino.